Steka nde nayebisa bino, sponsor officiel ya match oyo naozala. Si kaka nde toyebisa ye bino, Héritier Watanabe na baki nazwa impression ya Karine Mokonzi na Barongo. Bien, chéri. Impression na Héritier Watanabe enfin na Kine, malgré tout concert ezalaki ya Non, yenga esengo yaka makasi. Merci na bana Poto, bana Paris, na ndenge bayambaki bamusicien, na ndenge bayambi lati mobimba, bazongeli biso mobimba. Bango nyonso lati mwa te ye au grand complet. Merci na bana nyonso ya Poto oyo bayambi bango et surtout kia mon boss, mon papou Héritier Wata. Merci na ye, confiance wana ye esalama kala komema bamusicien na Poto. Omwa te koko bakoma okei 5 kaka koko na orchestre mema bakoma okei 5 danseuse akenda kala eboko kamema orchestre akoma okei. Papa. Te, bawata na baJésus de Nuance nde bayembaka wana, bakoki ozala na papa na miziki oyo. Bongo bota bango azali Yves kwa aza te ba yebe bango. Tokoma biso oyoka soni ya place touta. Balobaka: "N'oubliez pas de faible commencement", mais tokoma obosana, ekoma osala biso soni en fait. Eza ingratitude so. Te, ingratitude so biso bato tofingaka, mais omonaka bato akuna nde bafingaka, biso tofingaka te. So nasengi ata émission moko oyo Ferre Gola ofinga place auta to Héritier ata opianga te, mais so nasengi yo kaka trois émission oyo bato akuna bamisala na baporte parole nde baofinga Wata na Ferre, oyelanga ebele mpo lobi la baronne trop ezalaki moke. Donc pour dire que yango nangi na éclaircir yo que biso moko tomonaka tolonga toa sans parents na nde bango bayembela ya miziki mpo oforme, oencadre bango, efo yemba koleka bango. Siko tomoni te mpo biso nyonso toya batémoin, baCD na bavictoire. So boyebi mambo ya miziki, bobimisa ye baalbum na décembre, bozongi so studio mpo bomisa en juillet, seke esimba ete ya biso ebima ye na novembre. Kaka na novembre wana yango emema biso bapoto monde entier. Karine Mokonzi, makambo toleka, bino mo omonaki bakombata, banyonso bakombata basalaki vraiment donc marche moko ti à 30 minutes avant concert ebanda, baannulaki yango. En fait, nga nakoki oloba te ke ya bacombattant, eza bato ya mite ya mabe, baennemi ya miziki baobatama. Sikoyo nsima bacombattant bato baobundela mboka wana, bavie na biso, basœur na biso baobundela mboka. Mais soki omoni mutu akomi na niveau azwi libanga, pandi pare-brise ya voiture, bapelisi bavoiture moto, batumbi na bavitre, eya esu combat te, ekomi jalousie. Pourquoi mutu oyo boye kobebisa miziki a politicien te? Elelo Wata abetaki Olympia te, mboka ebongi? Oa sûr que soki baconcert ebeta te na Poto, Congo nde ebonga? C'est du n'importe quoi. Donc Karine oloba. Ya mpaka. Donc nga, mpo na nga, naomona ke bato basala ye concert ebetama te, eza na kaka bavie na biso ya miziki oyo basila. Eya kaka alo ndeni botika mwana na so ya beti oloba fort, eya ndeni na bato na bango ta neti Muchopi. Namona ye Muchopi aokoma mpe aoseka bato kiekiekiekie. Yo Muchopi, yo oki oseka, tala oyo aza formé panga na nanu ngam na créa ye en fait. Yo omona te ka absence nanga, baclip esama ya noir blanc, couleur elongwa ti ere nazalaka. Yo omona ete ke ereve seke nazalaki banda olata bapola ba Givenchy bani, mpo nga nazala na bakim Prince de Lausanne, bato ya bilamba. Donc obanda komona na elateli, absence nanga mpe erevese. Chine nini oyo Givenchy, soki babenga yango ni Gianni Versace, euti Chine, ekoti Turquie, ekoti Paris, ya nde na alati yango na basama mitoki, bapesi yo, osali clip neti yo osala orchestre liboso ya Wata, omema bamisi yango la pamba kia bokabwana 14 morceaux. Sikoyo so nga na bamambo mutiopo otangelanga bakombo ya bato, n'importe quoi. Nga te, ngai fo loba nanga mambo ya Ferre na Héritier sili. Après ana oke kulisa Ferre, papa Wata moto atindi nga kende oyebisa Jésus video asalela ye ngai ya bien ke osengela nga merci. Lelo na fatigue, toluke na coulisse. Donc ok, batindi ngai, papa akutu na biso, papa atindi nga, ocomprendre. Donc mpona oloba ke bato bamisie ku baoki oloba neti yo Muchopi wana mawelisa outi koposte album ya mwana wana, mwana yango aza mwasi to mobali, Nzambe, baza na baidentité compliqué. Oposte album ya mwana wana, aboyi na ye, abi baavocat ne baya na dossier no na maboko, osisi kuna te, ngokoma na latine. Tala yo na oswana esu te, fona kotaka matete na swana baparent na o mpo deya edingwe champion na bino deya na longa edo, il faut baparent mpo onzeli nga na yo. Esimba te. Merci na mon boss Junior Mawete, boss na kata na chasse 0 km na basalela te. Ozomona mwana te, Cynthia Odol, tanda Adidas ezotange na nzoto. Eh, nga toleki nga nde bana eza pasi awa, oleka ndeni yo so mona Weston ya odo argent. Eh, afie ah. Mais mwana oboti so mwana. Nga naza na nga na mabota neti oyo race oyo mwa miso nelokwa mambili. Ayo liboti. En fait, tokolemba na biso te, parce que babaso ozosala malamu ya lokola ozolona obuka. Nzambe apesanga succès mpo atalaka na succès na nga, nayebi osalela motu motu ya mabe te. Taka 3 ans succès, nalembi, nakomi mpe naposa napesa nani yango amema na charge, bafingake mpe chaque jour. Mwasi mobali aolamukaka na komba la baronne na bamusicien, na bandumba, na bapasteur. Eh, pasteur Moïse, eh, yeyo c'est moi plata. Bon, bana ki tala kaka, toza toye babule lokola tokokima, mais tokimi te, de avion. Hein? Et puis bango bapemaki na Ethiopia 4 heures du temps, kopema nzoto pasi. Après Kinshasa, tenku tenku face eza vraiment stress, eh? Nalembi avion latini makambo avion, nalembi yango. Voilà, wata nde makambo kaka nde tobaka. Un grand merci na Junior Kabananga Okosha Motema Chimène Dior. Après 43 ans, Nzambe aoki watindela biso ye. Chancel Mbemba de Midie. Jires Ekembo Makila ba champion. Biso efaki tokenza mona isot. Ya ofesha. Biso efaki tokenza mona iso ofesha. Mais on dirait ngana nasali une année na la team te, mais deya na mati avion 7 fois. Dans mona olobaki voyage na la team ya elo te. Taka lelo dia toya na papouche na biso, ayebisi nga passeport no fe kota na Montréal avant to voyager ensemble. Niveau bana poto bastresse nga moi une semaine oye. Merci na Check Fou Général Akafulek, en vrai wata Général Akafulek na ndolemba bavideo. Karine Mokonzi, Check Fou, Karine Mokonzi yeyo. Oloba oyela Karine car na décembre aba elo car. Wana fou ya kosa liboma. Nga kenda kota bawesh. César combattant. Rodrigue Antouf Parsaka Mokonzi. Junior Bongo Union européenne, mère nanga Molisho, saki nanga wana eba basket. Eya. Na belle famille nanga mobimba, ba bonne guérison na ya Dada Mondele, ma belle sœur jumelle copine. Mama Babika Ziama. Voilà, merci la baronne. Omoni mwana te. Oui, bien. Okima la baronne te. Non. Oya bien. Jaco, naokimaka ke wapi? Kaka boye de sérieux. La baronne nde makambo, naokimaka ke wapi? Yo moko vraiment, tala vraiment. Totala na tomona bino songa ata bino ya musika baka biso ko mofinga. Non, la baronne a plafond, so nakie nake pa Nzambe. Ouais, wana seke nakufi. Voilà, merci la baronne, bafana la team Wata, bafana Wata, à part la team, bafana Wata, baolando de partout dans le monde, oloba bango. En tout cas, bana poto, merci na nde boyambi la team. Nayebi te nasala nini, napia bino ni merci surtout. Et bafélicitation na mon papou Héritier Wata. Bamisi ebele bazoya, barefi baorchestre ya minene bakoka te. Biso tokotisa 16 passeport, 14 ebima na visa. Donc mpona koloba ke nayebisa bango wata nde makambo. Heureusement taka la mama aye na kibombila déjà, nde la mama alati boye, nakomi na bula olata on dimanche na hey, ozwa hey. Koko wana kutu auta kutu so Amerika, aya na bapentagone aya ya minene, aya ya mikie, aya ya chocolat. Za sikoyo ya la mama nyonso mesure moko. Eboyo oza aveugle. Problème na ngai eza boye: omoni pentagone tolataki yango na BM, bato nde bayoki elengi ya pentagone, bawelisi o 14 jours soki ya nini, nayebi te. Na 28 mpe toya na tata Raphaël, baya mpo obeta stade yango wana. Mboka ya bino, tokozonga mboka nano bini danse ya mboka ya bino te, okozonga mboka na bino bien. Kila back Champions League yeyo, donc ye de nde na solani matete na oki okota ata une heure, moto atuna nga aza te. Ebonga na sola kuna ye edingwe kila notuna na ye Ibrator Yale contremaître. Félicitations Hadada Kaboche, le père que mon papa Hervé Gola Jésus de Nias Nzamba Loyembo. Dans 30 minutes naoke rep à coulisse, tara papa va répéter, nazwa nano héros epa papouche. E permettre nga eh ba bon anniversaire, ba bon anniversaire na mwana maître Karine Kitete. Bon séjour na Kinshasa, sœur na nga ya enceinte mwana ngambi et na bosani pe te. Na bosani te Regine Ilunga et surtout que na Henriette Kajinga motema René Makondele. Evenement, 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 kande nayebisaki bino mikolo ekomi deja ya kotanga, le 29 juillet approche. Bana ya Allemagne, bana ya Paris, bana ya partout dans le monde, Belgique. Donc sikoyo nazo présenter bino ba joueur oyo bakobeta, hein, na terrain Jubilé Dagostar, match organisé par Mama SP Mbombo. Donc nazo présenter bino ba jogo oyo bakosepelisa bino na terrain jour wana, mpo ekozala koyinda na terrain ya Ake na kati ya Allemagne kuna. Na bandi deja babi ye moko Marie Ngalazu Ronaldo na bango jour wana kobeta na ndenge osakana te. Beauté ya Schengen, merci. Kesha Mbute balobi ye nde Neymar, somo ya trom. Nadia Mpaka, ye nde Bolasi, babi ba joueur bosala succès. Donc Nadia Mpaka Bolasi, Jackie Salon GLK, donc ye mpe kozala na kati ya terrain, kozala koyinda. Lala Messi, babi Lala ye nde Messi, petit ya danger, ye mpe kozala wana. Donc Carmela Kongolo, mwana ya Aimé Kongolo, ancien capitaine ya Vita Club. Donc bana nyonso ya Vita Club, donc bazala na biso partout dans le monde, balingaki Aimé Kongolo, mwana na ye mpe akoti masolo sikoyo bajogo. Donc kozala wana na terrain le 29 juillet. Balobi ye moko Champlain Champlin, ye apesaka kaka coupe. Thierry Henry azala wana mpona kosepelisa bino. Champlain Champlin, ye apesaka kaka coupe. Thierry Henry, Ormeline Luzolo, Poupée Barbie, ye mpe ozala na Ronaldo na bango. Oh, balobi joueuse ya makasi nanu, joueuse ya makasi Ribéry ya kozala wana. Kabananga mpe akozala wana te le 29 juillet. Junior Kabananga, hein, plicherie akosepelisa bino na ndenge osakana te. Babi sikoyo kolo trophée. Mama na Jana Jana, mama na Jana ye star, babi sikoyo nde Chancel Mbemba na bango, mwasi ya pembe Jennifer Ikasi. Donc ya ozala wana na kosepelisa bino na ndenge osakana te, somme trop. Tobosani bongo te, balobi coach Ibenge mpa ozala te wana, invité surprise ya ndenge osakana te. Nanushka Bonkoko, Pati ya Caro, Patricia Trésor, Sylvie Luyeye, Papa Seti.